Zoumel 1000 ezope qui sabiso makambo. Soki nga mikolo na komi ebotu nanga so na komi ndeni. Nga mikolo na komi soko sakai na nga kaka. Na bengika Zoumel 1000. Pour radio wana non. En tout cas félicitations. Yo kolobani pour na radio Zoumel. Radio Zoumel 1000. Pour radio wana za matata. À partir de ya soki za soki na France, mboka na Belgique, en Allemagne. Monte volcan. Bien moya bien. Keba. Ndeko keba na baje ya maseki ya koya kokosa peuple nokite na nzela ya radio Zoumel 1000 okoya kobima na mpoasa. De sa part. Est-ce que vous avez déjà eu un contact direct avec Joseph Kabila? Non, pas que je sache. Vous n'avez jamais rencontré Joseph Kabila? Non. On a appris que vous l'aviez rencontré entre les discussions. Tant pis pour ceux qui le disent. Tant pis pour ceux qui le disent. Moi, j'ai une lettre. Et qu'un ambassadeur, vous avez même conduit chez lui, vous avez discuté avec le président Kabila. Je dis tant pis pour ceux qui le disent. Il y a des témoins qui le disent. Tu mens. Il ment. Pas plus tard que Mikolo et Lekio, même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, M. Abbas. Boyoka, c'est un peu, on dit makambo mingi balwakapo na Kabila, babambela kaye makambo pe mingi. Papa Bokamba l'alité, Papa Roger à l'alité, Maman Rosalie à l'alité, Mazali Koutengela, oh Pepe à Kosamake, Nalokuta ya Baini ya Congo, oh Nabe Blalanda te, Badisco ya Lokuta ya Ba opposant, Mama Kalamba et Asila, Radio Zoumel ezali kosala mosala makasi, Zoumel ebimisa lokuta ya Ngwanda Poasa.
endimio Zoumel Mil Mama Rosalie umela Tozana besengande ya mwasi Otete mbongo Mama Rosalie makambu Mama Rosalie balobi yo makambu. Donc tant Rotterdam est confirmé yo c'est que ozali penza moto na kata bata. Donc bandeko nyonso soki Zoumel alobi likambo fo bondimaka po Zoumel akundolaka makambo oyo ebombanga mpenza na se ya mai ya bimisi yango oyoki umela. Allô? Lida bitu salon boni. Ah, lidi me yo reta on nga na kita susu tenga na okende te po era Zoumel ekoki bataka émission na ba mingi ba 22 nga na otala Zoumel min. Radio na nga la vérité na ebisa yo joana ke landaka radio Zoumel min tika ko landa ba radio mususu. Landaka radio Zoumel min radio a vérité. Radio ezalaka ko radio o emesa na ko mener ba enquête na bango. Radio a Zoumel min soko yebisi bango exposer bango problème na yo. Yo kan explique comment Zoumel min ou exposer problème na yo ba yo ki yo mais ba tika la basara ba mena ba enquête na bango. So ba yebi vérité ba don ba ko dénoncer yo. Oui. Ngana zo tala en tout cas moyen que nous na yo kotiko erwe ezate lidi limbi sanga en tout cas kende kaka pardon o kende te po na encore raté monsieur Zoumel min que c'est bandi. Zoumel min radio ya vérité. Zoumel min radio a to kundola. Zoumel min akundola kana sux ata vérité. Et bon mama na samai Zoumel min akenda ro kundola vérité wana abimisa ngo na mokili. Zoumel min radio a bosolo. Zoumel min eza Zoumel min bo bien Zoumel min. A Zoumel bino na 1000. Yo kanisi au lieu ba on a 9 mais yazo lelo na 1000. Zoumel min radio a vérité. En tout cas, moi, je suis maman Limbi Sara donc RSC Koki Fonata la Zoumel min. Zoumel min, radio la vérité. Zoumel min, Rotterdam Endima. Zoumel min, Hollande Mobimba Endima Zoumel min. Vous êtes Zoumel min, Hollande Endima Yango. Zoumel min, radio au monde entier Endima. Zoumel min, Esika Bozali. Zamba Pambola Bino. Bandeko babolingo mbote na bino baibumi sana kolanda radio Zoumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali esengo mingi pona ko présenter bino ba émission na bino obumi sana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo lelo ezali bongo mokolo oyo tuyambi ndeko mwasi na kombo ya Mama Selipa. Mama Selipa oyo aye po ete akoka kolobela biso na oyo etali bongo makambo oyo ezali koleka na kati na communauté pe ba makambo ezali kosepelisa ete na ndenge azali komona makambo oyo bandeko basi mosusu bazali kosala na banzi boyebi Mama Selipa oyo ayaka mbala ya liboso mpona kolobela ba makambo ndenge ezalaki koleka na Hollande. Lelo lisusu Mama Selipa aye alobi ete bozoba ezali kosila te ezali kokontinue kaka na kati na communauté congolaise kuna na mboka Hollande yango wana Mama Selipa aye po ete akoka kopesa makanisi na ye pe koloba o ndenge ye azali komona. Yango wana mokolo mwa lelo bokoyoka Mama Selipa na makambo oyo amemeli biso na mokolo mwa lelo bokolanda ye penza na bokebi mpona bolanda boyeba eloko nini oyo azali na yango mokolo mwa lelo. Kasi nakoloba boye bandeko. Nazali koloba na bandeko na biso ba Congolais. Lelo Facebook epai ya ba Congolais ekomi lie moko oyo bato bazali kokende kosala barando na bango ndenge bomesana koloba to kokende kosala kozongisa mabe oyo basalaki yo okei kozongisa yango na Facebook po ete mokili balanda yo mokili bayoka yo. To yo moto linga kosala bato mabe
lié na yo ya kokende kosala revanche ekomi nde Facebook. Mais tokoyebisa bino boye. Facebook ezali lié oyo basalaki yango po ete bato bayaka bapesanaka makanisi ntango mosusu obungisaka moto moko boye olukaka ye na Facebook okoko retrouver facilement. Mais lelo bakongolais bakomi na makambo moko bandeko oyo tozali kokamwa tozali koyeba te ekomi lokola koluka. Mais bandeko ndenge balobaka yo moto oyaka kofinga bato na lie na yo okomisa yango nde Facebook yebaka ete bakoya pe kozongisela yo revanche kaka na Facebook. Yo moto ofingaka na YouTube yebaka ete revanche na yo bakoya kozongisela yango pe kaka na YouTube. O lelo bakongolais depuis Mobutu akenda batikela biso liberté ya bakamera tomonanaka boye Kongola sutuka Kongola mona neti ke vraiment bambule belé babandai ko privé ngai babandai ko privé biso bakamera na époque ya deuxième république lelo olokola ba autoriser ngo Kongola ye na bozoba nyonso azali ko yako sala yango na kati na mokili mo babazali komona yango wana mokolo mwa lelo mama Selipa aye penza na kanda makasi oete tango nazalaki kosolola na ndeko mwasi namonaki ndenge nini aza koloba pe mana ezalaki likolo naza koyebisa ye toujours mama zala ya kokita na tokopesa o maloba po ete oloba oyo nyonso tu yo ozali na yango wana ya mbote tokopesa mama Selipa maloba na kosengana na papa Butamba kuna na régie betela biso nano mwa loyembo ebongo sima tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo s'il vous plaît. Toko balaka na Kisasa Mabala toko balaka na mokili Okolinga mwasi azali na batu Tokolingaki ye mokolo liboso omonaki ye Ayebaka te oh mama Okolinga mwasi azali na batu Tokolingaki ye mokolo liboso omonaki ye Ayebaka te oh mama Mwasi ayebaka nsima ye soki ozalaki kolinga ye bageste azalaki kosalela yo akoya koyeba yango nsima ye wana okomi na maboko ya moto mosusu bolingo nzambe atinda na mokili motema elinga oyo elingi motema eboya oyo elingi oyo akoboya yo okanga maboko mokolo ya libala bafami bapanzani mpo bakabola bainvitation basi bakoya mpo batala mwasi nini obale mibali bakoya mpo batala mobali mwasi abale bafami bapanzani mpo bakabola bainvitation basi bakoya mpo batala mwasi nini obale mibali bakoya mpo batala mobali mwasi abale
mokolo ya libala nakanisi tobengaka bainvite mpo baya kotala biso mpo baya kopesa biso bakonseil mpo baya kopesa biso maboko madiluba oyo otangeli ngai bakoyaka mpo na kosala mobulu mibali bakoya mpo baya kolula mwasi abali basi bakoya mpo baya kolula mobali nsima batiela bango dongodongo bandeko nalukeli nzoto na ngai ngambo nayokisi nzoto na ngai sonio madilu sisteme mbala liboso mwasi akabeli ngai kombo ya no nasusumbuki nga nakomi juske mama mbala ya liboso mwasi akabeli ngai kombo ya no nasusumuki nga nakomi juske mama aboyaki na ye bandeko apoi kozala na mobali ya bato alingi azala na mobali ya ye moko amonaka ye soki ntongo etani atala ntango akendeke na mosala apoi kozwa mobali oyo akoyela ye 22h akei minuit akei 2h du matin akei nabondeli ye na se ya motema alobi na ngai mpo ye akoki kolinga mobali ya bato te mpo ye azalaka na zuwa mingi ye nalobi napesa ye mosolo alobi nalingi kotondre ye bapiege na bomba akozwa mbala ya nsima ye constatation na nga bandeko okokutana na basi mibale bakamarade moko ya mabe moko kitoko mama oyo elongi mabe mosala aliaka etere ya mwasi kitoko okokutana na basi mibale bakamarade moko ya mabe moko kitoko mama oyo elongi mabe mosala aliaka etere ya mwasi kitoko basi ya bilongi mabe bandeko mosala kolia intere ya baninga basi ya bilongi misukusu mosala kolia intere ya baninga okokutana na bango mibale na nzela olingi osolola na oyo ya kitoko oyo mabe asali garde fou alingi oloba ata moke na ye te yango bino basi ya mabe bandeko botuna nani asala bino bilongi oyo bilongi kuku nani asala bino boye bolingi kolia obe intere ya baninga basi ya bilongi mabe mosala kokaba basi ya bato akoleka babiro mosala kokaba basi ya bato
akoleisa bana na kombo ya basi ya bato bakopesa ye masanga na kombo ya basi ya bato akofuta ndako na ye na kombo ya basi ya bato abongisa vi na ye na kombo ya basi ya bato basi ya bilongi mabe mosala kokaba basi ya bato akoleka babiro mosala kokaba basi ya bato akoleisa bana na kombo ya basi ya bato bakopesa ye masanga na kombo ya basi ya bato akofuta ndako na ye na kombo ya basi ya bato abongisa vi na ye na kombo ya basi ya bato lisuma nini ye lisuma nini basi ya bilongi mabe bandekoi bafungoli ya bango baagence mpo batekaka basi ya nganai basombi baordinateur mpo bayebaka esika basi ya kitoko bazalaka bino bandeko mibali ye bokeba basi ya mabe pembeni ya basi na bino mosala na bango kotekaka bango mosala na bango kozwaka bakomission ata bakolaki esika moko bozalaka na angele basi ya mabe batomboki balingi kolia nsima na bango libala o libala mwasi soki auti koboma libala sika kamarade ya liboso akozwa mwasi elongi mabe akoteka ye epai ya mibali akolinga rekupere baretare ya libala amour ezali te akoluka kaka lomeya oo mwasi soki auti kobomba libala sika kamarade ya liboso akozwa mwasi elongi mabe akoteka ye epai ya mibali akolinga rekupere baretare ya libala amour ezali te akoluka kaka falanga o madilu ngai nakamwakai soki mwasi auti koboma libala sika akomi na ye polipolipolipolipolipoli ayebi nzela nini ya koleka te okumbi ye a gauche ye mpe ake a gauche okumbi ye a droite ye mpe ake a droite olobi na rond-point ye mpe na rond-point ayebi eloko nini azali koluka te mbula enokela ye moi ekota ye malili ezwa ye akipa te mpo na nini nzambe asala boye makanisi ya lolenge boye ezalaka na basi olia afanda na ndako ntango mosusu mobali akokanisa akolanda ye na nsima basi ya bilonge buka na mitema mabe madilu systeme nalukeli nzoto na ngangambo nayokisi nzoto na ngai soni madilu systeme 2 heures du temps mwasi alobi ninga tombo ya no na voiture basi ya bilongi mabe mitema mabe ngana lela
basi ya bilongi mabe mitema mabe nawe surtout boyo bazali na bilongi maseke mama ye oyoyo mabala toko balaka na mokili ye oyoyo nalela mosala kokaba basi ya bato ye mosala kokaba basi ya bato basi ya bilongi migugu mitema mabe madilu systeme oyoyo mosala kokaba basi ya bato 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 mosala Merci papa Butamba pona loyembo kitoko siliko bete la biso bande ko ba bolingo tozali ko koba kaka na kati na masolo na biso masolo oyo esangisi biso po ete toyoka eloko nini mama Selipa Will amemeli biso na poko ya lelo pe tokoyoka na oyo nyonso azali na yango pona aloba nde tokolanda ye biso nyonso pinda na bokebi yango wana na tango oyo sans plus tarder mama Rosalie na pesi pe maloba soko kozala mwa liloba po ete tozwa occasion ya kopesa pe mama Selipa maloba alobela biso oyo aye na yango mpona kopesa pe occasion na bandeko mosusu oyo bazali koyoka biso na minute oyo bakoka pe kolanda eloko nini oyo mama Selipa ayeli biso na poko ya lelo mama Rosalie na pesi yo maloba. Merci papa Roger pona kopesa ngai maloba bandeko babolingo na banzi bouti kolanda ndenge nini papa Roger uti koloba kaka na makambo oyo ndenge tozali komona ya bato mosusu toyebi te soki ezali kozanga eloko ya kosala awa na poto yango wana mingi bakomi koya kosala n'importe quoi na niveau ya ba Facebook koloba bilobela koloba ba makambo ezanga tina na bakombo ya bato mais eloko bango babosanaka bato wana pe oyo bango bafingaka bato wana oyo bango balobelaka babosanaka ete soki ata minoko ya bato wana ezali ya kokanga bato mosusu pe bazali oyo bakoki koloba na place ya bato wana po ete eza na moto moko te oyo bakoloba ete na mokili oyo azanga moto azali po ete meme ndoki ata aza kosala mabe me azalaka pe na bato na ye oyo basiportaka ye ebongo yo moto ozali kofinga bato oyo bazali normal oyo bazali na bavi na bango normal baza pe na bamabota na bango baza na mibali na bango na bana na bango yo kanisi ntango yo oza koya oza kofungola monoko na yo mpo na kofinga yo kanisi ata moto wana alobi te bato oyo ye bakotikala kaka kimia ata ye alobi eloko te me bato mosusu mpe bazali bakoka kokanga mitema te okomona bakoya bakoreagir alors na ntango wana koluka ndoki de gauche à droite te luka kaka ndoki yo moko eloko ezali kokamwisa bandeko oyebi nazali kokamwa okomona moto mosusu aye liboso azali kofinga bato misusu na bato mokili eza komona ke moto ye aza kofinga aleki na kitoko aleki meme na bote me okomona kaka kongole na systeme ya miso makasi aza kofinga me soki botali moto yango botali forme boyokeli ye na mawa eza na bato mosusu soko otali forme kaka boye bandeko oyo moko lobi me moto aza kofinga bato mosusu mpona nini eske avant ya liboso ya kamera po ete elengi kaka ya koya koloba amitalaki bien na kitalatala me okomona bazali makasi kaka mpona koya kofinga bato liboso ya Facebook kaka ndenge papa Roger uti koloba soki yo ozwa lie na yo ya koya kofinga bato na Facebook yebaka ete
bakoya kosilisa mpe korendre compte na yo kaka na Facebook. Soki osalaka yango na YouTube, yebaka ete bakoya mpe korendre compte na yo na YouTube. Donc eloko moko na mokili oyo ekoki koéchappe moto ezali te. Yango wana ndeko na mokili oyo gang azalaka te. Soki yo kanisi ozali gang, yo ndo ozali pomba, yebaka ete okoya kokutana mpe na bapomba oyo baleki yo. Soki yo okanisaka ete na kati ya communauté congolaise, yo ndo ozali grand yaya, yo ndo ozali pomba, yo ndo ozali bulantulu, yebaka ete okokutana mpe na batu oyo baza ba bulantulu, bazali ba grand yaya oyo pe bayebi koloba. Alors ndeko ezali mawa mingi. Tango yo moko ozali komona vi na yo eza malonga te. Olie ya kosenga na nzambe kotuna pona nini vi na nge ya malonga te, mais ozwi audace ya koya liboso ya bakamera pona koluka kofinga bato. Ozwa bana na yo okomisa bango lokola buke émissaire. Oyo soki likambo ezali oyaka kaka kolekela na kombo ya bana. Bafingelinga bana, bafingelinga bwe. Mais est-ce que omituni nanu? Pona nini nzamba za kopesa yo bana ya modeli ya ndenge wana? Il faut komituna. Peut-être eza punition. Mais yo olio zala concentré omituna osenga na nzambe oloba ete a nzambe na ngai ndenge nini likambo eza kokomela nga nzambe ayanola yo. Yo za kolakisa batu lokolo linga kofinga batu ozwi sikoyo okomi kofinga batu kobombana na sima ya bana na yo. Kosomba ba telefone pona kokomaka ba SMS, oza kotinda kaka na meme telefone na yo moko pona kolakisa batu botala bafingelinga bana boye nzoka nde ba message na yo moko ba scorpion noir basi basala ba enquête ba comprendre déjà. Bandeko oyebi na koyebisa na bino awa na poto bandoki bazali ebele. Kindoki ezali kaka moto abimaka na butu pona okende kolia moto te. Kindoki ezali pe na moto oyo azakaka kokanisa eloko nini na kosala pona lingana détruire moto mosusu. Kindoki ya mabende yango wana. Okomona moto mosusu bandeko na poto asalaka te, aliaka na ye social, avanda na ye na ndaku oyo lete pesa ye ofele, mais aza kosala makelele bato baza kosala baza kobimisa motoki oyo mbongo na bango baza kosala baza kolongola bambongo na bango chaque fin du mois ndambu po bapesa yo moto ya mawa ovanda na ndaku. Mais yo moto wana oli ovanda na okimia ozozwa pe audace ya koya kofinga bato. Bino bato yo bosalaka te, boza kutu bato yo il faut ko félicitaka bato bakendeke babimaka tongo bakokende kosala misala po na bambongo na bango nde bakataka bango ba impôt to ba taxe baza kokata po nini yo moto osalaka te oyo osi omilembisa feneya ovanda na ndaku nde mbongo na bango wana nde balongolaka baza kotia pembeni po na fin du mois basala calcul bayeba kopesa yo moto ya mawa. Est-ce que oyebaka yango? Naza kotuna yo mama oyo yo mesana kofinga bato. Est-ce que oyebaka yango yo vivraka na mbongo ya bato oyo baza kobimisa motoki na bango chaque du 1er au 30 o babimaka bakende kosala misala? Oyebaka bakataka bango ba taxe na bango baza kotia na pembeni po na fin du mois bapesa yo moto ya mawa, moto ya pasi. A un moment donné zalaka pe na soni te. Babiloko mosusu omelami na yo vandi nie. Okoya komona moto mosusu aza kobeta tolo. Na sombi voiture mutuka na ngai yango naza na jeep. Oui, aza kobeta tolo. Mais soki lelo na ba bien oya betelaka tolo na internet. Bato ya social o bapesaka ye mbongo ya mawa. Balobi lelo balakisa bango ba image wana. Bokanisi bango pesa yesusu ba mbongo ya mawa bapesaka ye.
bakoyebisa ye nanu babiyaka kolakisa biso osombaki voiture oyo ndenge nini po biso toyokela ngoma ozali moto ya pasi ozali moto ya mawa ndenge nini yo osombi mutuka oyo yango wana bandeko soki bomoni moto asalaka te aza koya kobeta tolo liboso ya kamera mpo na kolakisa babie na ye bosekaka na bino bandeko bosekaka bobetaka kara po ete eza nango kaka bozoba ye aza kokanisa ete bato baza kobetela ye maboko orke bato bayebi realite baza koseka ye ezali mawa mpe pasi yango wana bandeko tokoyoka ndeko mwasi oyo ayaki awa na pasi na motema nga moko esalaki nga mawa ndenge nini ndeko mwasi wana baza kofingela ye meme bandeko nde bokoyoka ndenge nini ndeko mwasi ye moko akoloba po ete azali na biso awa akozwa maloba aloba eloko nini oyo aye koloba. Alors na ntango oyo papa Roger napesi yo maloba po yo nde moto okopesa mama Selipa maloba ezali epai na yo papa Roger. Merci mama Rosalie pona kopesa ngai maloba bandeko babolingo ba oyo bazali kolanda biso na minute oyo siko na kosenga na bino bozala penza attentif po ete tolingi tokota na communication sikoyo na ndeko mwasi oyo aye alobi ete motema ezali kosala ye pasi na makambo nyonso tu oyo elobamaki mpe ndenge nini bafingeli ye bandeko na ye yango wana ndenge kaka mama kozali alobi yo moto mimona kozali gank omesana kofinga bato na Facebook omesana kofinga bato na bapage ya YouTube oza kobosana ke bato wana mpe bazalaka na bato na bango ata bato wana bafungoli monoko balobi te me bato na bango mpe oyo basepelaka te na bamakambo wana un jour bakofungola monoko mpe bakoloba yango wana tozali koloba ete ndeko ifo koyebaka yango gank na poto awa aza te gank na masolo ya Facebook ya koya kofinga bato azalaka te soki omoni kozali gank yebaka ete bakoya kosukisa yo mpe na babuzoba oyo yo mesana kosala. Alors na ntango oyo na baluki epai ya mama na biso mama Selipa Will. Mama Selipa Will, merci mingi pona ndenge oye na plateau na biso ya Radio Zumel 1000 pona koyebisa biso bamakambo oyo zali na yango. Kasi na kolinga mingi ya mbote na pesa maloba tout d'abord na pesi yo nanu ba mbote ya mingi mama Selipa Will esika ovandi pe sima na yango toyoka eloko nini oyo memeli biso mama Selipa équipe mobimba ya Radio Zumel 1000 to pesi yo ba mbote ya mingi esika ozwami. Bon, papa Roger mbote ya? Oui, mbote na yo mama Selipa me kana ndiko yebisa biso po ete bato bazali ebele awa balingi bayoka eloko nini oyo lingi koloba penza. Alors na tango oyo mekana ndiko yebisa biso lisolo nini oyo memeli biso na poko ya lelo oyo ba auditeur bazali penza pressé po ete bayoka yo. Malobezo nge epai na yo mama Selipa Will, s'il vous plaît. Ngai mama Selipa Will na lekaka na mois de janvier na lekaka pona mamingeni. Bon, puis na prometaka yeke soki a continuer buzoba nga pe na continuer na ye. Na moni azotika buzoba na ye te. Yango siko na ye lisusu na lobela ye penza po azosala buzoba penza oyo ekokai na aji na ye te. Bon, pona kobanda ozolanda ngai. Oui, toza kolanda yo mama Selipa Will 5 sur 5. Pona kobanda nazoloba na mamingeni yo ya liboso mama na yo oyo akufa na 12 kilo so 17 kilo na sida na aji oyo yo buzoba ezosila te nga nakanisaki ndenge ozokoma kaka koko mayele mpe ezobakisama te okobakisama buzoba ezoleka ya liboso na pour ton information mamingeni rando oyo abino kuna na groupe wana mosusu ngai Selipa Will napekisaki bango nayebi basala so rando na yo te to na bino te po bakaresaka yo me bafingaka yo te yango epesaka mutu makasi na mapeka wana komata mamingeni
obimi na media yo mama mokolo boye mpenza ozosepela mpe ozosala publicité ke bokendaki bolingai bobeta mwana mwasi oyo Henriette soki Henriette yo moko mpenza na age na yo mpenza bana ozomona yango mpenza normal epuis eza komikumisa ndire yo gangi bobimi lisusu na wese wana mwana bitinda na yo ya mwasi ya tata na bango bozoloba bozosala publicité bozoseka bozosepela yo moko mami ngubu ubien wese na yo mwa wana ya mwana bitinda soki bato mibale misato bato mine babimeli bino bokopanike eza normal yango te ekoki kolekisa bino na media mpo botuta tolo bosala vantare o bino bosali boye bozongisi boye yo moko nano mami ngubu mwana mwasi oyo fifi soki fifi alandaka yo kaka ye moko opakataka mbango opotaka bongo bino misato soki mine mpo na mwana bato moke Henriette oyo okoki kobota ozomona ngo mpe neti obimi yanke ozoseka tala boye soki olobi boye tokosala yo boye tokobeta yo mami ngubu banda obanda bamanzipa ozobeta nani ozobeta bato boni yo yebi nde babetaka likofi yo si ozwa likofi yo na vi na yo mpenza osanti omoni likofi na miso mais na nzoto osanti mpenza beton mami ngubu oza na chance oyebi ntango bozalaki oswana na bana mike Josène Mondele na Chacha Dokolo ndenge bazalaki osengo adresse biso nyonso tozalaki ozela ngo mpo tolakisa mpenza tozaka yanke te ozoyoka ngai ngulu oyo yo ozaka yanke te yo obambaki mpe na adresse esika okokomela mpo oyebaki obangaki mami ngubu soki tozwaki yo wana Paris olingaki ozonga Hollande na bapareil dentaire mino na yo olingaki etikala na Paris yo ozolakisa nini yango yo ozaka gangi yo ntango mwana bitinda na yo wana azalaki na wale mama ondeti mbongo afingifingi osalaki ate eloko te lelo oyo mwana alokola otiaka motema mapapu na yo na likolo ya mwana wana abimi wale esili olingo bando fungola mbanga yo mami ozaka gangi yo osobeta bato boni nga na taxi rando ya kote wana bafinga bino sute basala bino mpe eloko te mais yo nayebi ke loko ozaka monoko monene lokola kati na numero 5 okokanisa nini to koloba nini ke yo nde moto osilisi bango yo osilisi motu te epui ndenge opesaka publicité osilisa papa makonda yo osilisa papa makonda te église paster na bango moto apekisa ye mpo na baaktivité ya mwasi na ye na église ezosala propreté yango apekisaka ye mais yo te moto osilisa ye na kolanda bien kutu kotala ye nde asilisa yo mpo patron aferme na yo akende mpo na papa makonda mokili eyebaki yo ozalaka mai to ndenge nini mpo na papa makonda oyoki osilisa papa makonda te mpe bato oyo ngamu napekisi bango yo te moto osilisi bango mpo okobelela ngai Felipe Abuni napekisi bango mpo ngai moko nazwi relève ozolanda bino 4 na mutu moko opesi mpe publicité ozosala vantare yo moto makasi yo moko nanu mpenza telema kende koluka motu bobunda bongo okosala publicité yo nakozongela wana no nsima mpo soki na bandeli nano nakofinga yo lokola yo nde motu nakofinga bien soki na bandeli nano na yo nakobosana misusu nazozongela yo se prépare déjà ngulu niama yo yanke yo bon Dani Bokombe ya liboso oyo mama na yo mwana makango oza matama lokola moto abomi mikate na kati yo ozalaki otonga mamiti ovivaka nde na kebakeba mpo aza soki ndenge nini lelo yo okende osala intervention maminge oyebi toza mbwa oza zoba nakuti liboso ntango nalekaka na mbala liboso na kati Dani Bokombe azaka mwana mobali nzoka kaka ngulu oyo olobaka nimporte quoi mpo na Alain Pela kaka ndumba na mbwa moto akokobimisa nanu maloba oyo olobaka mpo na Alain Pela namoni yo nde na refere na makambo kala nzoka nde yo ngulu yo mbwa oyo mwana makango oyo ya ndumba numero wolo Dani Bokombe keba olobi nini ke mami ngubu afingaka bato te arepondaka nde bato oyo bafingaka ye ntango afingaka yo nde moto afingaka yo bien ye moko moto afingaka yo Rachel Makonda Adida Lidi Jili Mubenga bafinga mami to mami moto afingaka bango ye moko mpo olobi nini ke bato nde bafingaka ye yango yasongisaka Dani Bokombe keba en plus ozosala publicité ke atambolaka na essence na bidon essence na coffre na ya voiture me bakotumbela yango kaka ye moko essence ne yango
somela ye po moto ya kobunda na ye ata handicapé te atikela ye temps akende kofungola bidon essence kuna mpe asopela moto azupe alimete apelisi oza zoba bapublicité moko ezanga ntina ya kopola olelosa bulai ngulu niama ozoloba te opaster walesa oboyeba paster walesa alingaka banduma balingaka mibala aja pana bakoki kokota lokola yo alingaka banduma lokola mami ngubu aderange libala bato ye paster walesa nde alingaka bawose lokola bino estce oyebisaki paster walesa vérité ndenge baviola yo na aja 12 ans na sentinelle na bino ngulu niama yebisa paster walesa vérité ndenge baviola yo na aja 12 ans na sentinelle na bino pasala yo délivrance oyoki papa oyo benga papa bokombe obenga papa esazaka papa na yo kende koluka papa na yo na fulu niama bunga nzela mwana makango yo ndumba leta mobali no tata bana no akangaka frangana de li naki ndumba no asalite zoba niama mwana wana moke ezobima na ye mwana wana moke ezobima na ye kasi aza famille olenga nkoyi complexe niama tika kopesa mwana bato moke liba te ozoloba nini azokende disata mami abotikala na bana mami akokende disata tete normal kindumba salite akende akosala ntango akendaka balalaka ye na n'importe qui et puis jili mubenga nde azalaka ofutele babiye lokola mpe bali na jili mubenga nde na ofutele biye akende kaka mami yango ozali ovivaka nde na kebakeba ye nde kotikele bana lelo nde akomi mbele minu mibale nyama mitomani dali bokombe yo mama na yo lisusu mwana makango ndumba leta yo tokofungola mama mpenza oloba mpenza yo tala na babétise ba n'importe quoi oloba mpo na lempela kaka bino bandumba leta moto bokoki obimisa maloba ndenge wana okoki mpo bino bandumba okoki kolongola ta kaleso na miso ya bato okomona na yo yango normal ngulu nyama nazoprépare na badote no mosusu na mwa ndambo naza nango prochainement ntango na koyela mpo na lelo oyo natiki oyo naleki na ba mosusu zoba nyama yo nani oyo nzambela ngai mario oyo fiston oyo fiston mario olekuti opesa wese na yo ya ndumba leta conseil abima na buzoba nyama wana azanga ta santi na vie ya mami ngubu yo lisusu oleki oza koencourage le mal epuis ozoloba nini okobeta luzombe papa pandi oyo wapi yo moto oza lokola ndinzali ya kufa oza mwa makolo lokola babagete mwa elongi lokola liyandi oyebi liyandi muzi oza lokola ndeke alingi azwama molimo ndeke azwami molimo kutu alingi abikola yo ozolukela luzombe makambo obiki mpo ngamu napekisaki ye na miniti onde na kasi oza na hôpital ngulu niama batianga mibali batianga mpe yo bazotiela yo mwasi zemi na bavoisin ozokokoloba te olingi okomeka makasi nepa luzombe yo ozoluka liwa ozoluka luzombe kota prison tala elongi lokola bavoisin wana ngambu kuna babrazaville ate na bavoisin wana mosusu niama elongi ekokani na bangombe na bino niama joker yo oza saper yo okende sombaka bilamba na bawenze oyo diminise pa bacouturiere so bacouturiere kuna yo oza saper yo fiston nyama zoba mobali ozoloba peke luzomba manka bokilo na manka mbanda na yo amanka bokilo na yo kende osalisa ba ADN na bana no mpona bana wana sa ivo mwana no aza na ye te ozolanda zoba moko boye nyama bazomona mpe lati sumba nzoka na kati ote jipe ngulu poubelle mwasi nakende olokotaka badese nyonso ya kobwaka bango likolo na yo poubelle nyama fiso yo mpenza mobali mpena batangi mibali mpena batangi yo zoka moko boye nyama yo ozaka ndeko na fly ozaka famille na fly elonga fly eye kosali na mwana na yo soi disant zoka mobali nyama yo fiso mario oyo nazoloba te na yo fiso mario poubelle bazotiela yo mwasi zemi na bavoisin ozokokotilisa makambo kuna te ya koluka luzombe na problème po ata prison bandi owapi elongi okwali
nyama. Eh, batama mibali batama pe yo fiston yo. Ora pas yo papa la maman de bambata. Atende la tona musana bino sala keni. Zoba mobali nyama. Kena na mosata ba adaya na mo ya bana na yokuna bana wana zolo ba ya yo. Sojo ko mona penda mwana no azana kaja bana wana 5 zoba nyama. Bodi boyeko. Mwana wana mke wana babote yo wana bebe wana. Ata mwana nani Serge ataki mutu. Serge ataki mutu. Blaze laba nani ba makamu nyoso. Batiaki mwasi na uzemi. Ale yako bimsa bebe wana yezo kata mwana na zoba mobali nyama. Zoba mobali. Ozo bimape. Yo zomba kupongero na maboko te nyama yo. Boni boyeko. Osana kuraja bana bude penza nyama ngwaku. Osana kuraja bana bude. Mode ataki ndamba mwana zemi kuna. Blazi pataki ndamba zemi. Eriki pataki ndamba. Na mwana abota miwana. Yoko eloko no ezate kuna. Osana la personne nous sommes abeti yoko kabele bana wana tagi. Bana mosani yo mwana naza na kati wana. Zoba mobali nyama. Kena mosata no ba adena bana wana kata yo. Kena ko sisa makama fly yelo na mwana no wana olo ba mwana no zelo me fly kena ko sisa. Zoba mobali nyama. Oko lokate yona tike ona no wana. Letisa yo wese mwasa tata na bango ngulu. Yo za mwasa koloba penda yo. Yo pena za mwasa koloba penda bimi pena misa batu penda lobi. Or diabula sala yoti. Diabula lala umbeto moko bino mi bale ba copine mi bale na katikaka lali yo abimi lali kuna bimi. Bakala partout nyama. Yo le pena yo koko bima pena na misa batu lo ba yo letisa yo. Mobala kanisa bino mi bale mbeto moko lali kuna blaze bula nyama mama na yo. Ngulu nyama kaki numba mama na yo yango yo pe lokota. Déjà so boti bana na mibali combien na âge na yo. Au sali déjà 9 régions. Kalaté 12 tribus de Juda. Aujourd'hui ba diplôme na lakisa. Oyo boy, muto apena intellectuel penda comment se comporter le kola yo ngulu mbua. Mwana bikinda ya mama koko singa mako kwa mami ngubu. Otolo wape odeti yo. Nyo, surtout ndo la mwasa tembe. Yo boko inde kende ko lukodeti. Kende pena ko lukodeti o pas filmer o feto tala nyama ngulu. Saya ko lukono pitel bona ndako leko nye kozanga. Otolo wape sina bimaki yaka. Menam na zo pekisa bangote. Nema se yinda ki kuna no lati na bino kuna ngulu nyama. Yo data odeti pena ko pama onemo zawana. Maye kufela ngwa nyama. Kabundela ba yanke. Yo mwasi yo azaba bapaki toko tala libubulo kwa likoro do nyama. Nduma leta ozalaka na libala epa Eric Serge ayeko lala ona ndapo no libala buki na mbeto yo mwasi yo mayiye bora popola maye kufela mgwa yo ozo bima pena ba courage zolo ba letisa mama na yo ya ndumba wana nayo boko pe ndumba nyama ngulu ozolo balo tata no je t'aime so linga tata na yo ndo kota na buzoba mamingu gute po tata na lo finga malikolo mamingu bu zoba soit disant intellectuel mutu moko kuta le kata na bande le kol te mamingu bu aza ko utiliser zoba mwasi nyama diabula penda sala ki openda bien asili solo le no nyama ta ko solo ba ko zo finga ba to yo mwasi diabula zo sekate zoba nyama yo na ndaba libala ba yo buga o mbeto ya yo na mobali na ope mana makambo. Ça je félicitations continue ka ka ko lale la ka zoba na joker mwasi wana ntumba nyama. Ozolo ba pe fito ma mobali na ngati togo na lingeki na sanga e mobali di togo tia lito fito linga yo. To yo moko buto linga yi. Ozo finga ka te batu batida kuna. Yo moko sida na ona mobali no se yeba ni mokimo dumba. Bo okoti na cesarienne. O melisi mwana mapelete. O lobani rezoni no kupuse. Mama deta lobaki na yo. Kende nanu kanisa melisa mwana libere tena na Facebook. O sa salele mo. Nyama ngulu.
eba olika mukuna lingana bosa odani bakombe mama na yo obadeko ko chrétien nani odeti mbongo obadeko chrétien koleka na media pamba ko sekra pamba yo mukolo boye okene koloba na mutu kola mukamuko mususu muto to yo kaka ko kufi le musu moko ko kufa liboso yo mama mukolo boye yo ndo za mwana muke dani bakombe za mwana muke mama na yo odeti mbongo papolo ba mbata nyama akene kutukolanda shokera fisto na musala fisto sala ke logo te yo to sala ini ndumba leta nyama likaya baba yanke dani bakombe mama na yo zira na zo bomi sera o dossier kene ko luka papa no na fulu nyama mwana makangu o ba viola na sentinelle ya bangona aja 12 ans na zo préparer dossier na bien tango na koyamba la sima ngana za phénomène na bano lekela ndino chaque semaine te ndenge na lekaki na janvier ana leki na mars na koleka tuna me amboje bokanga minoko na bino po soki bopaimeli na mois de mai tango ngana koya ekota catastrophe nyama babiloko basalela bandumba leta moko basala association nyama na bino bangulu ebongo mama Clémence yo na aja menopause ozwa zemi yo zwaki zemi soki ezali zemi asala bravo félicitations zemi wana soki ozoloba nini ozokanga bandoki o baliaki omwana o soki banini soki nini mami ngubusa azaka ndoki mokimo bimbe yebi te soki ye mzaliaki omwana ngo abangaki kolia mwana letisa mpo letisa ndenge azaka na sida abangaki singa kozwa sida soki zindoki kokanga bato mosusu bandoki te po tala na yo na mami na bino kuna nyama mama Clémence yo ngulu oza lokola tono balatisa bubu mama Clémence oza lokola tono balatisa bubu ozanga forme lokola litungulu ya goma yo mabundu lokola ligoroda zofula moto oza lokola bombe ya Hiroshima nyama oza lokola nyama na babenaka mamut mama Clémence yo pe mutokoloba yo complète injection yo elonge okola soki eloko nini kuna yebi na lufinga oza lokola ngembo nyama yo mama Clémence yo ngulu bikotela monta na makambo ya bato tala elonge lokola mbwa mama Clémence okomi shege te sans abri sans domicile fixe kende kosala epanga ni kosalaki ndumba bien bino mibale kwa boza bandumba bokandela na kilesibiane yo na kilesibiane ngulu yo pe mutokoloba yo mama litungulu nyama bombe ya Hiroshima yo Clémence yo nyama ngwa kutala elongi lokola mbwa yo pe lingoloba zana wana kozongela yo nsima Micheline Nganga lega mama odati mbongo Micheline Nganga soki oza ndoki te se kosimbelaka bandoki bilamba oyo yaya na yo mpenza odeta sala mpo na yo ntango ozalaka na afrike oyo asala mpe mpo na mobali na yo mpo mobali no lelo aya poto nalobi te afutelaki ebie te me bakontribuaki na mbongo na ya substance basangisaki oyo ezangaki ye adefisien lisusu nde mobali no aya na poto ntango ozalaki na afrike mama odeta ezoti lelo mbongo ozalaki kopenge mo général lelo oyo obosani nyonso mutu asala ariskana nini naloba kusoni na nini atiana mikanda na ye ange mpo yo ndeko na ye oyo ana poto okomi awa osali camarade na monguna ya na yo na bafami ata bozolokana te soki mutu aza na problème na mutu mosu alibanda basalaka nini okoteli na ndeko na yo nsima enemi ekozonga nsima te zoba moko boye mutu amo mpe oyo ozokende kosalaki camarade mpo tongaka ya na yo oyebi ye ndenge azali te tala meda mukuna oyo eza ye na vie omoni ndenge afingi ye lama rena oyo akotela ye ntango bafingelaka ye bana nebi te omoni afingi ekisita omoni te bato nyonso bazala na ye bien omoni ndenge esukela bango te okosimba mutukala koregrete sikoyo mami nguvu azofinga ya na oyo deti comme quoi que azwa babiju ya moweli alors que moweli atika bana yebisa ye de vérité ntango osololaka babiju ya diki na bilamba na ye te pa nani yebisa mami nguvu vérité okoyeni na famille mpo na nini balobaki na oteka bilamba diki na babiju botindela mama ya bino mbongo asala komasi po mbongo mwana na ye oboyi yango okangisi famille mobimba enemi na bandeko nyonso yebisa ye vérité te oza zoba mpenza oza zoba bana mokili ebanda obi ingratitude efutaka ingratitude efutaka
bomoto ozanga makanisi mwana mama. Pepe akonji, Pepe akonji, ozanga mawa, ozanga motema, ozanga bolingo, ozanga makanisi, ozanga bomoto, mwana mama, mwana mama. Nini esalio, nini ekosio. Michel Ngambo za Pepe kunjo zanga makanisi. Soto za ndoki te simbila bandoki bilamba. Na senyi na diana okutu kwa lingi suko santiri yote mena senyi na yo omwe. Yebisa kamaradi na ndoki wano bolo karandela moko. Yebisa verite ke bilamba. Na badisha dikeze pana yo. Yamo boy fami. Batu na usili kambangote. Zoba nyama. Oko regrete kiafu te. Kiangana kiangani. Oko simba mutu un jour oko lukande kona yo. Tango ko yinda yo na yeza nzela ngafunite. Etila kasolote. Kalate boko beba no kondima. Oko regrete o salifona yana yo. Ingratitude futa. Zoba. Bon. Na zomeli na milionano. Na zomeli nanu yo mamingu busi mana bozonga na oluzonga la soba timisusu mamingu bu ya li bosonga ngozawana tikana na seka ko balobaka ko kufa ndambo pardon le kozanga boyebe zali wa ndambo mamingu boza kina problème na mwana mwaso soki Georgette na piscine bolinga ndiso ki bobunda mama nanu responsable asalaka buzoba devant bana na ete yo lingi okende kobunda na liboso bana automatize na bana na yo Georgette abangaki yo te alingaki te bana ne baza traumatize lokolo mimonaka yo yanke yo ngangi obimi na alingaki natambuse makofi yo sozo likofi ya bien yo yaka pariko tokutana ngai na yo nalilakisi na makofi nenge ezalaka pe nomoni likofi ya mutu mela nzoto sentir breton ngulu niama sikoyo yo mutu ozalaki na problème na Georgette ya wivini santa eyaki kosala nini na kati yo finga wivini santa yokanga ivya ngulu oyo ofini wivini santa abala libala commission polo santa azalaka na mwasi mosusu ye ate naye kobetisa libala bato ofini wivini santa azwa zemi na nzela mokie aza etula nzoto abasi munene mapeka munene mapatu munene boyeboye ainsi de suite mamingu boyoka na ngwana yebisa boyeba mpenza ke ozalaka kizengi numero olo peut-être nano yeba te po mutu noza yebisa ote nga nazo explique lelo lanilanga na bokebi mbwa soki wivini santa aboma libala kuta apolo santa na mwasi mosusu aboma libala c'est que wivini santa c'est une femme ya félicité yo oderange libala na ye bambula na bambula même kolo moko to arrachaki polo santa na maboko ya wivini santa donc wivini santa soki alongolaki polo santa na maboko ya mwasi mosusu c'est une femme ya félicité aza elengi sukali elengelengi ozoyoka olobi nini wivini santa azwa zemi na nzela moke na yo mutu ozwa zemi na ndako na ye mutu azwa zemi na nzela moke nani mutu aboti bana wivini santa aboti baintellectuel bauniversitaire na nzela moke yo ozwa zemi na ndako oboti banini banani zemi banini oza zoba numero 00 mamingu bubiso na tiango to babalaka biso kaka na apocalypse esukeli wana ya wivini santa babala iti na intere o bamikonzi misukutu babalaka mpasi na bango ata na intere te yo mutu basalela ata fete ya mwana kuli te okende kofinga wivini santa etula par rapport a quoi okasani wivini zoba aboya mobali nde mpona yo comme ça yo récupéré ya muso mbenge etula mais yo nde etula numero 0 te yo mamingu buyo etula olo bandike babala libala commission tana wivini santa na ajo aza nango akomi nango wana tala bote aza nango moko na 17 ans wana polo santa alingaka ye azala kotakata ndenge nini ngulu
milobela ya mwanza polo santa yaki poto bakizela mona wivini te sazwaki mpe bakopine mais asinamaki wivini santa mpo ayebi ki aza elengelenge mwasi ya bu aza lokola yo te nyama zoba moko boye ozoloka tala kaka ndenge ozoloba lisusu ke polo santa ayokisaki wivini santa soni bozala ville moko soki kate moko aye kokota libala epai na nyama lokuta lokola nganga yo soki wivini santa benganaki polo santa te mpo akorige mobali na ye alingaki aye epai na yo d'accord bon azalaka na ferme na yo en même temps ezalaka fete ya leki na mandabini clémentine akendaka na yo to akendaka na wivini santa nyama etula numero wolowo omoni wivini santa na polo santa na fete soki oyokaki soki omonaki na filme epesa vertige kiperekese yaka kokotela wivini santa na makambo oyo ezala te c'est bien sûr kafingaka bana na okala me baperiode wana ezalaki yango te afingelaki obana nakomona kaka ndenge omonaki oyokaki azalaki na fete kuna mandarini clémentine na mobali na ye obimi na media na nini nayeba place nini bachangeaka bana wivini balwengela gari oyo eluki okosilisa ngo namoni mutu akopekisa ngai te namoni mutu akopekisa ngai te okokangwa lokola nguba mama na yo oyo akufa na sida na 12 kilo soki 17 kilo ngulu sibagera yango nani mutu asilisa yango nani mutu asamba lokola nguba okanisaki lokola mesana kokotela wivini santa bamakambo ofingaka ye alobaka te okazalaki soki nini akotika wivini santa aleki na media explike nyonso omoni ndenge bato balukela yo ndenge mokili ekoma kofinga yo na bana bainocent bato bakoma kofinga lelo likolo ya buzoba na yo nyama ngulu yo kofinga wivini santa par rapport a poi yo babotisa 5 batard basalela yo ta fete ya bana bakuli te okofinga wivini santa oyo babala na apocalypse babala na inter okofinga ye na nini mami ofingaka wivini santa na zuwa si oza wana conscience no eyebi ti oza ata pembeni ata na geno ya wivini santa yo kokoma te nyama ngulu epuis na explike yo bien oyebi ndenge omikumisaka de royaume eloko makasi bakwesaka mutunu na se te mami ngubu mutunu azaka likolo te ezaka na se za nayebi so pourquoi babotisa sengi batiara basalela ata fete ya bana bakuli te donc mutunu ezaka na se mobali abotisa 3 batard abima na ata mokomo te na fete oyo bamatanga oyo banini oyo baprésente oyo devant bato ndenge apresente wivini santa devant public ke mwasi na ngai yo baprésente oyo wapi yo bimana polo santa mokolo nini mutunu ezalaka na se ezalaka likolo te ngulu soki wivini santa aza fatigue eke polo santa tie na bafete ye moko soki azalaki mpenza mwasi oyo atiaka mpenza liboso akalikelaka yo mpenza akosala nini soki wivini aza fatigue akokenda fete na yo nakendaka ye moko soki wivini aza fatigue soki oyoki sango polo santa aza na fete yo mpe inde okeiti na fete wana okokoma kuna mpe boye bokovanda te esika moko te soki omoni abini na mwasi osali zuwa mami ngubu mutunu ezaka na se lobilobi ozalaki kosusa solo olobi bakokoka te tobotola yo tonga ye wivini mokolo tonga ye abotoli tonga ye yokotonga na nini ye mashine etikali polele olobaki tro na esika yango santa ti yo pembeni loba lisusu mami ganga ndenge ogangaka ye royaume de bankuluka ye loba lisusu mami tokokani ye mami ngubu na royaume de bankuluka ozalaka sans papier clandestin osengaka ngunda na royaume de bankuluka ezalaka refusé otingama na royaume ya bato lelo oyo préfet santa arefule yo batindiki yo na frontière nyama ngulu de royaume eloko makasi anini ozaka eloko makasi te mpo babetaka yo bacoup de pied mikolo nyonso polo santa akalikelaka yo te epuis kudungaku napesaka yo valeur la fois pase ntango nalikaka nalobi nini ke polo santa kenda kokutana na bafamile nazwaka nini information bien te polo santa monana kutu na bafamile no ata te abotisa yo kaka ndenge wana babatare lokola bana nioka abotisi kaka bana bokende nyama bakwesaka nga mutu na se te yo mutu nazaka likolo mami
butu boma mwinda ya epu ozalaka mwasa libade mama siska ye wana nyama ngulu mama na atikela yo héritage ya kindumba na ya libabe mama na asala kindumba ngula na mbula atikali ata kosomba lopango te tala na lopango akofutela na papa lopango ake kobeta yo manzonzi nyama atikele o kaka kindumba kado ya kindumba kaka na libabe ozoyoka mama nazwa kado ya sida akufa na 12 soki 17 kilo yo lopango yo kumisaka polo santa sombelanga lopango soki wapi nyama yo basombela lopango yo ete na terrain basombela $2500 na ebandela kasa ngulu soki na kinzambo ete kuna wana lopango nyama ezaka clôture ngulu mutu naza likolo ya nini ezaka likolo ya watu mutu na nyama tanga nalekaka na media na ojomba la liboso nataka ojomba la liboso bandi okeko finga mwana mwasi moko innocent abatukutu na yebeta yebetiza tete wa tete bandi ko finga soki tete wana nzota basi munene mai yo boye mami mubu yo finga kaba nzota basi finga banzota basi omoni bilobela mwanda fingela mwanda lelo na ba secret oto yeba kite bimi mami koma kiti na kisasa ba WhatsApp wana ba audio na wana sala koma kiti na kisasa na kotanga nom de famille te mais azotanga prénom oyebi mwana mobali na komba Jackie na kisasa ayoka kango mami osambwe nde kosambwa babi Jackie aseka lokola akufa mai ya miso bibite masekaki mingi ndenge ezofinga batu bazota basi minene mai abi yoko asakana na ndenge mukete ozanga nguzei ozana nzota basi ya munene kuta kama wanengo finga batu ndikama nzota basi azalaki aba aejacule fo atia image ya mwasi na mususu alingaka mingi na mutu alabwaki abe ozata na gu ya mwasi tata nzoto basi munene peza kaka ndenge yo fingaka batu oza nzoto basi munene mami zoba nyama ozaka na nzungu wa famille na katikati ya makolo ata mutu akisimbi fo ekota Jackie aseki alobeza mwasi libabe banda kuti ozonga nini Hollande okoma kobena bena ye azwaka okutu na telefone te po ayokaka zei nyama ngulu yo mto kofinga nzota basi yo mto sukolaka nzota basi na vinaigre batuni yo mobali atuni ayoki gazi atuni yo olobini yo babwakelaki yo maladi nini yo basukolaka nzota basi na vinaigre nyama nzota basi zei lokola dongo nyama ngulu yo mto kofinga nzota basi yo mwasa libabe nyama mama siska ye wana yo ngulu yo kende kofingaka basi mikolo nyonso basi omoni ndenge okomisa suka omoni foto wana oyo lataka robe rouge ya badantele oyo okangisaka na mwana mobali moko soki kikunga nzala soki mutu omoni ndenge okomi na suka okomi oke kolinga na mobali aza lokola ebembe babofana na salle de mort tala mutu moke lokola baba kima molayi lokola kikunga nzala makolo milayi lokola mutatunaka bajour oyebi toza lundi po tokoma mardi makola mwana mobali wa mtetunaka bajour tala ndeko rouge lokola lisoko makaku kende kosasa de examen mwana mobali wana monaki eclairci angazambi yo mpe lokola sondo nyama yo mwasi yo oke kobima na mibali ya ndenge wana lokola ebembe babosana na salle de mort mami yo mwasi ozaka mpe courage ya kobima liboso tofinga bato mami yo eloko ngulu lokuta lokola nganga mami mutunu ezaka likolo te ezaka na se tunanga pourkui mokolo bana okata mwana no rayane suki olobaka nini tambolikana na meka olobaka nini o nakataka mwana na ngai suki ngai moko mpo na mobali na ngai alandelaka ngai maloba nangate muna boso bana bisengi ale après wana okeko kupatela tu makolo na butu yo pendo za mwasi yo bakwasaka mutu na sete mutu ongo mata likolo o mobali azo landelo maloba ke yeta boso bisengi na poko ke patele makolo mobali aza na yo mabimaka no na miso batu te feti kaka na mokuwa mikuwa na ye nyama zoba olobaka te o na fula batu yo fula nani yo soki within santa na jiri mubenga te yo bato bayebi yo nde balanda ngo na media soki okoselaka jiri mubenga makambo te ayibo bakarton soki
ka uvini santa teke yo afinga bana nayo ndeka tibalanda yo tosashe mona ka mwana mosimuka munoko munene sokto mwone ka tozape sako to yoko mwana batristi makambo wana bafingela cyo bana oni ndeto ko mango tala yo ngulu nyama et puis uvini santa za star na yo à chaque fois faut tanga kombo na ye na si pe na chambre no ba photo ne za partout avant la photo a kombo uvini nyama zoba yo finga ka jiri mubenga pona ba carton te finga ka ye na zuwa kwa lekio na nyonso o finga ka ye na zuwa kwa lekio na nyonso zoba nyama batanga bati batanga yo mami yo kaka buzoba na buzoba zo leka pe osala soko banini yo kolo ba yeso kuka na ajina ote ba buzoba zo keno sako leka na ba media kolo ba n'importe quoi donc ezo kuka na kutu na ajina ote mwana no na soka za maladi ne so komi na ba koko te yo zoba mwasi yo mwasi ni babe mama siska nyama nguwa kuyo batanga batanga pe zo leka na lobi mwana mwatu wana mususu wazala mkubuka wana azozoba forme ngana kalaka na Suisse ngana wuti Suisse Suisse ngonde nini yo olandi mboka Suisse ne poto apisi kala nanga zalo kwa buta pakola mafuta te mkubuka azoleka pena media na bilamba marché azotoka pe bazera azolia pe ba forme ngana kalaka na Suisse Suisse de quoi olati na ba sabata ba coronia balabala wala ya tisasa olati bilamba marché na media tela kubuka pusiera uti so bilanga so na manenga mbolo so na lukunga futu nyama ngulu yope yo nani zoba nyama mami nguvu na zongeli yo soko za mwata tembe pona nilo kenako kunisa mamoja tite yo moko po mamoja tafinga kiyo oteka motema ne papa tiyo za makaite nyama nguvu mami nguvu mingi lokola bambanja kamundele nyama kote musulo kwa likembe ya bayaka nyama ya mtoko loba batipenda yo mami nguvu nokolo kwa mtaso beta sifle yo ozalo kwa mufinu ba wese we mifinu ba wese neto banatanga ba intena ba kongo wana ba wese na ba bana usipana mifinu ba njugu yo za siko nengwana lokola mufinu ba wese nyama mami munokolo kwa mtaso beta sifle nyama yo koloba nini penda yo nzoto basi zelo kola dongo nongo mutoko sukola ka nzoto basi na vinaigre mama Rosalie zaki na raison au final la basi nzoto basi po yebi ayo ezanga ese beba ezaka na sous na sens te nyama nguako olo basi ko tika papa makonda te ko bando finge po bomelo libala nyama ngulu libala ngo zaki ayo libala ngo zaki ayo yepe bala yo babala yo te ba potso ka babatar kaso mimona kiyo yanke papa makonda yeko kabola bino koso bunda ofinye nini na mama na ye omona ki baba to nyangu ndo répondre yote siko a répondre siko pesa omona revanche neke kutaka cher omona revanche neke kutaka cher e beli so maloba vi mama ko finga papa makonda tina lifo bo yesa abwaka yesa leka pato sa mino sa kende ayeba vérité ngulu niyama donc yonde osana droit ya kofinga bato ale bato nde bafinga ote nyama nguwako zoba moko boye yonde nani po yofinga bato yo bafinga ote maye boya kopola nyama maye kufela mbwa jaki tata mbima ndengo na aseki na koteka na maye miso bime na miso bato tata ngamba ndengo wana zoba nyama achalaka camarade noko na ngaya betela noko na ngali solo noko beteli mwasi noko abeteli mwasi na bengi biso aw zoba et puis pour ton information nango bele la kozaka mulumba 100% azana yebisa bien kende ko selta ADN ozaka mulumba 100% te na fasa bilobela mwanda bifingela mwanda tango na lekaki na finya to la fa passer tata mwasi na biso benga ngai alabi mwana wana ofingi batata mwasi na ende bazabonga batata mwasi wapi o mama na ye tanga zalaka na zemi na ye azalaka kobima na papa Jacques na mangai papa Jacques ya Mosengele na mangai ya Kasavubu entre Ethiopie Gambela bakanga mama na bino na zemi na yo na hotel de Kanda na India na Ethiopie
bayebaka papa na bino bake kobenga papa na bino baye kokuta mama na bino na zemi na yo mpe bakangi ye na mobali na hotel ya kanda papa Jacques ya Musengele papa na bino soit disant papa na bino soki mpe ye wana nde papa soki mpe papa Jacques on ne sait pas bato babondeli ye kaka balobi otala aza na yo na miniti aza na mokumba azwa ye kaka atika ake na ye soki mpe atikaka ye soki mpe akontinue aka toyebi te ntango baye kobota yo après 2 mois bakangi ye lisusu na papa Jacques na hotel maniaku na ngiringiri soki hotel maniaku na ngiringiri ndumba mama na bino ndumba bakontinue aka kaka kokangaka ye kaka na bamibali na bahotel bina ndenge tata na bino ayaka kobaye donc ndenge ezali wana fo luka koyeba ozaka mwana papa Jacques tozaka mwana papa na bino wana 70 ans papa Jacques balabala mangai papa Jacques aza Musengele entre Ethiopie Gambela na Kasavubu kende koluka ye nyama ngu akuna za moluba 100% yo so mwana moluba baza lobizale lokola yo nyama mwasa libabe nyama ofinga kape batu sida mwana bitinda na wana wese wana letisa wana chazaka na sida aza na sida apoti na cesarien na melisi mwana mabele te ataku bayebisi te yo moko comprendre te ataku tazo kwa tazo bape mobali na yako lala métis noir akolala maman dete akenila kaye mobali neti na musala kuna amonaki mpe maman dete asakini asalaki nini zoba moko boye métis noir akene olala na mobali na yo oyo nani olandi mobimba kuna bayebi kaza bozalaka na sida nani yango akelala na ye zoba nyama mami ngubu nazoyebisa yoko nazoprepare dossier ya bien mpo na yo mpo mwana bitina no ata soko otindi afingi nga na kokite esu te po aza mvute ata mwana bitina no afingi moto alobi ngai kaka yo na Dani Bokombe nazolukela biloko na bainformation bien nga naza phénomène na banoleka basemaine nyonso te basana nyo tous les 2 mois nde nalekaki na janvier naleki na mars zelanga lisu na mois de mai amoi ekanga mbanga na yo topekisa mwana bitinda na yo soki bosalera dossier mpenza nazobongisela bino mpenza ya bien yo mami ngubu na Dani Bokombe bangulu moko nyama yo mami yo soyoka sentiment o biso basi ya mabala toyokaka soyoka sentiment wana boke na mobali na fete ya serre fort soyoka chaleur wana na pembeni nzembo ya kofi osoyoka molimo lokolo ozwama mpeve yo so santango nyama ngulu osoloba te wivini sasa wivini bakofanya na bango na santa te ntango tokabwanaki na ngai yango te naye kolinga motsopi wana oza na soni te biso basi ya mabala tosalelaka mibali na biso ya mosulu fiere asengi yo mpe okoyi na yo kopesa ye oyebiki ata mobali na koboya yo te me bino basi aleka suba leka bobambaka soka mobali asengi yo fo plasa mbala moko yango mibali sikoyo bazangaka bankatolakiani te donc motema ne eza pa mwasi na ye me afazala na oyo pembeni mpo banoki na subaka ere nyonso motema ne elingi ozoyoka eza teke olingaka uvini te yango aboyaki wakende kozwa non mpo na bino boza bankatolakiani basi aleka suba leka nyama mami ngubu nzoto na yo ezalaka sale ya sport ya mibali salle de jeu ya bana mibali ezalaka terrain ya pompage nzoto na yo soki mobali asali pompage asubi aleki nyama yo mwasi yo basi batanga na yo polo santa ata présente eba batike yo mwasi na ye bosi bokende na ye fete nzela moto matanga nyama ngulu moko mosusu mpe ozofinga bajili mumbenga o yo oliaka na restaurant pamba te ba 24 euros oliaka na restaurant biaka te problème eza te mama mokolo nini bahonora yo polo santa honora bimisio na defan bato ahonore yo mokolo nini restaurant de nini munoko moko eza nango ya mabe tala monene lokwa kati numero 5 nyama ngulu kende koluka papa Jacques ya Musengele Ethiopie Gambela na mangai nyama zoba ngulu lopango osalaka publicité eteni ya lopango ndako basombela eteni ya lopango ya $2500 na ebandela kazangulu nyama boniko bakumisa yo omoni mami ngubu kliki wana oyo bosali ya kokende kobundisaka bato kowela bato eza nango problème te bato ya français baloba la revanche coûte cher omoni ndenge osalaka tofingaka papa makonda nini ya mama na ye osepela omimona yo yanke ntango ye asalaki revanche omoni ndenge epesa na patron ferme no akende
bilobela ya Mwanza. Mami ngubo tika likanga bongo bilobela Mwanza bifingela Mwanza pona makonda. Mengai fe na kotika yote. Lokola ngamo kona pekisi bango. Papa makonda kuti pasena ba muta pekisa wana kuti te. Oyoka. Et puis luzombe soki ngai na pekisa luzombe tende lelo matire na bino wana joker na bino wana ndata na hôpital. Nde luzombe ata déjà na prison. Ngai tozolo babo ngam na pekisa ki. Mais yo na me yo pekisa luzombe pona yo mami ngubu aboyi. Abina batu musa ko kotika me yote. Alors kanga mbanga na soko lingi na pekisa yeti ayoka atika yo kanga mbanga. Potoka fungoli mbanga na kofungola ina koloba ne pesa sala oyo lingi ya mazoba. Odete wapi amu yo mbwa wana oyo poubelle solo belo odete wapi. Moi ça partout zo bazo lala bino mi bale mbeto moko nyama yo pe mwasi. Ngulu. Yo pe ndani bokombe tika mwana batamuke tika pesa mwana batili babe mwana batamuke nyama. Kenda ko lukomvala ajina yo. Kenda ko lukomvala ajina tala mabundi lokwa mutakombi mikate na kate nyama. Ngulu yo pe. Elongo lokola soso mani misa soso za na mipani yo suko elongo za lokola soso dani bokombe nyama ngwa. Maye kufela mbua. Kende basala o deliverance ne ba viola kana sentinelle na bino na 12 ans. Kende ba bata wale sala o deliverance ngulu nyama. Mami ngubu ndazo kata pona oke musala yo kanga ima ngubu. Soko tiki na go finga otiki pe ko tinda mwana bitinda na atika go finga. To sila ni na okaka lelo. Mais soko tini mwana bitinda na obia yo moko fingi mami ngubu zelanga na mois de mai. Mais oya mois de mai ta mwana go ya oko koto pita psychiatrique yo na dani bo kombe pona zo luka suba dossier na bina bien. Ozo yoka soko suki na obongo otiki pe ko tinda mwana bitinda na yo. To sila ni. Mais ceux qui mwana bitinda no leki na go finga mwana bitinda no te ka yo na dani bo kombe. Nyama. Pona lelo zana na kanisa na lepsu na botani likambu. Lepsu na botani likambu moko na kanisa na bien vana gada. Zana na rappeler nanu oyo wese na yo. Laetitia, moi ça tata na wese yo. Opoti mwana bitoto. Opoti mwana bitoto nene zawana. Mwana no bota da mwana fisante. Aza mwana fisante. Mode achaji mutu. Blaise ate nzoto. Erika ate makolo. Tata na bino bakisi misu. Nyama. Pona lelo nazoke na musala check na suki wana. Soki boko finga te to silani. Soki boko finga bato. Rendez-vous na mois de mai. Mais wane kozala makale tika la putuele ko mata. Situ yo pona yo mami ngubu na dani bokombe. Check. Kena osena pardon. Kena osena pasteur wana ufinga wana pardon. Comme malicious pasteur wana soki nani kuna na mboka na bino. Pasteur wana ufinga na adida nengo finga mosala nzambe yango kozana libabe wana ozozwa kaka mababe mikolo nyonso. Oboyi kokende okeki sasa te pona babuzo kosala pona kindumbo osala ezate potikala na bana dani bokombe. Oyoki soni pona bakindumbe belo yo sala. Sena pasteur wana ufinga pardon na mama adida na bana na mwana batamuke Rachel wana ufinga mikolo nyonso. Sena batu pardon yo. Soko kana posa batengo pardon nengo zeli na papa makonde tengo pardon. Yo liboso banda po yo mto banda kufinga baone bazongisaka. Yo soko sengi pardon bango pe bango pe basengo pardon aussi la ni. Pona lelo check. Merci mama Selipa Will bandeko babolingo bouti koyoka mama Selipa ndenge nini auti kobimisa onyo sezalaki kati na ye pona kozongisela réponse epai ya mwana mwasi oyo amimonaka ye aleki bato nyonso kuna na mboka Hollande. Réponse bauti kopesa ye pona kolakisa ete na mokili oyo gank azali te soki okanisi ozali gank yebaka ba oyo mpe bakoya bakolakisa oke bazali bagank koleka ki gank bazali. Yango wana bandeko babolingo bouti koyoka mama Selipa Will alobi oyo nyonso azalaki na yango pe mingi ya kobakisa ezali te tokosenga na bino moko kaka osala ba analyse na oyo nyonso euti kolobama pe na banzi ete pona biso tosuki ya lelo po ete minute na biso ekoki mpe tolobi bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombelaki bino ya radio Zumel 1000. Merci. Zumel 1000.
endimio Zoumel Mil Mama Rosalie umela Tozana besengande ya mwasi Odette Mbongo Mama Rosalie de makambu Mama Rosalie balobi yo makambu. Donc ton Rotterdam est confirmé yo c'est que ozali penza moto na kati ya bato. Donc bandeko nyonso soki Zoumel alobi likambo fo bondimaka po Zoumel akundolaka makambo oyo ebombanga mpenza na se ya mai ya bimisi yango oyoki umela radio Zoumel 1000 pour radio wana ezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Monte volcan qui yango ya bien Keba Zoumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo soki nga mikolo na komi ebotu nanga so na komi ndeni nga mikolo na komi soko sakali na nga kaka nabengi ka Zoumel 1000 po radio wana non en tout cas félicitations yo koloba nini po na radio Zoumel avez raison Aïe yango ya bien Keba Josar Mwanza Pangi tuzola sananga Beto na beto mosaiko yoyo Luzolo yoyo Nokosha President Bodise tuzola sananga Beto na beto mosaiko yoyo Luzolo yoyo Aliansi mokongwa koba Aliansi mokongwa koba Allez, tu sens ça et ça. Aliansi mokongwa koba Aliansi mokongwa koba Folomona Ebwe Unali Tamba Aliansi mokongwa koba Charles Nekolo Mambalantu Aliansi mokongwa koba Aliansi mokongwa koba Aliansi mokongwa koba Papitolas André les Sapoutiers Adas Kimabita Alain Jabba Décidé de faire Yari Kilumbu Peka Bango Bigoko Ko Salut sa sœur Nono Makandila Fier Jean-René Tuzolane
Kita, kita, Nadimu Penda Vimba. Ibal Tekete. Kita, Tafucha Penny Vimba. Roger Iso. Kita, Panama ya Tambo Vimba. Voilà. Faustin Paka. Big Master. Yakeo Blaise Sasa. Anyati Mobomba Koba. De Gaulle Moulumba. Anyati Mobomba Koba. Anyati Mobomba Koba. Horizon Massamba. Anyati Mobomba Koba. Anyati Mobomba Koba. Anyati Mobomba Koba. Désiré Lomba Obama. Lando Batibuka. Hilaire Mabelonga. Osanga. Hubert Betamona. Kati Betamona. Atele Makina Poe. Ure Katani. Atele Makina Poe. Yasho Salamoni. Atele Makina Poe. Ure Katani. Atele Makina Poe. Eric Elela Moni. Viva! Viva Eric Masea! Viva! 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 Bana Mamre! Viva! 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 Ititi! Viva! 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 Bana Gini! Viva! émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino bobande kozela na banzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na banzi ete mbala ya nsima biso bokozumela bino tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino tosiki wana mpo na lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino na banzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde